Boy bisanga ya. Na mboka ni salama ata na France to vanda rato na bon ba Belgique poza ba royaume bani. Na mboko za ba ya république za royaume te. Place ni bomona mutu moko azaki président mwasi na isi ba longwe mandala bango sila ba kenda. Mais mwasi na tambola kana délégation na ye na ba garde du corps na ye. Ya ba mila pe ya ba soldats penda bien armés. Donc ils sont armés jusqu'aux dents. Batambola ba ye, batambola partout. Et puis azala ba autorisation de bâtir à que de retourner à l'hôpital. Na boy to ko sala on so bosala ki bien. Mais mbongo wana zo mona mbongo makila bato. Bato ba kisi yo te to on débat na ba viesi à tout. Azo ba kisi ya danger moto débat. Et puis azo donc zo mona pena ah e nzambe. Donc azo ba comment nzambo ne maiko. Donc mutu ba be ya ne mwana a trahir mboka a trahir diaspora peuple congolais diaspora. Oh, yep, ça ne va jamais na bateau na kota makambo na te melelo nzala so ni netindi akeipe yake jambo na epo abi boni boyko yeboye ya bo bana zo tanga ba bureau ndia zo tanga ba membre ya bureau ya mama difuni ndia zo tanga ba membre ya bureau ya mama difuni ya obula olive bo tanga do seke ba yeba ni bandakala tanga kenda tanga ya sina yoka masolo mo bango basia tula na ba comédien ba konifuati musuba la awa bazala ko bande ba mbongo mo ba memela to ba poison ba koma ko matiko diaspora na ndenge bango ba otinde na ba est-ce que c'est moi il vient na ngai oza pena donc oza pena kinse quoi oza pines kanklela parce que do l'intérêt na yo ke na ko wela kuna bolia ka mbongo ne batutu batolia mbongo makila batu mbongo ba peuple congolais o batu na ba yiba ba bomba biso. Mais yo sikoyo olobi que non nzamba pese que makambo que le faut que le la vérité. Donc on a le besoin de parler de moi aussi. Au komi kuna makambo. Abonnez-vous massivement sur Congo Mondial. C'est les mecs d'ici. Il y a beauté d'ici. Un garçon valable grandit ici. Il vieillira ici. Vous comprenez? Massivement. Congo Mondial. Congo Mondial, et ça pour le peuple. Congo Mondial, pour les combattants, tout. Pour les bateaux, pour les mourir en boca. Abonnez-vous. Il y a Bino Yango. Kitoko. Bonjour, bonsoir, Bandeko Bolingo, place Nostou Bozwami, Ngai Wabino, c'est les inomèques d'ici. Nakati ya Congo Mondial, c'est les inomèques d'ici, ne tolobara toujours, toko lembate pour la dévoiler, Bandoki ya Congo, ba Satana ya Congo, ba Diaboulou ya Congo, Nakanisi, Lelo Bomoni, en France, président de la République Macron, président de la République française, Nenga Pesaki, Ningisa apesi mitindo ke moto abimate ataba misala nyoso tout ezali interrompu nyoso tout ezali suspendu jusqu'à nouvel ordre. Alors bandeko ba bolingo omoni makambo tozoloba tala tiko exemple moto lokola Félix Tshisekedi banda baninga nyoso tout bazoko pesa bandingisa bazoko pesa mibeko bazo s'adresser na auprès de peuple na ye. Mboka nyoso ya monde balakisi ndenge nini ya se protéger pour na coronavirus o microbe ya mindele bango basali ozo comprendre bazo lakisa ngo partout ndenge nini siko Félix Tshisekedi siko na asali rien botu na ye pour ne pas na asali rien yango to lobali ke makambo eza minene makambo eza makasi normalement émission oyo il fallait zala batu ba benga mais malheureusement moi bobenge zate pour tout monde qui fono to tchaki na pembeni ezolikate ya WhatsApp prochainement to sala tout pour na bo na kobenga boto na ba question en direct ya émission bande ko na ngai to sala bande ko to sala to sala batu to sala ba réaliste comprendre mon bato bazo benga mais bon bon comprendre que so bato bazo benga moi to ya mbezate parce que les mêmes en même temps to sala émission na caméra bon amoni
et banana système mususu parce que na moi bandeko bazo benga ezalaka bien na bon voilà y a pas de problème bandeko to ça la système moko na ko to reporter ngo lobby mais na profiter occasion na répondre na nyamo pardon bo excusez na pona benga nyama pona ko na makanisa ba nyama il fallait tia makambo na yo na ndenge elongo bani o tia makambo na yo na ndenge ke osala connecté musala na yo nde bato basepela na yo yo moko ta misala na yo na ba malaria bato na kati bato bato kima coronavirus yo zo zongo ba maseki comédien mo ebedi vraiment alors on va na comprendre te na baki ngai muto za za famille na ngape so o sala mabe pona Congo na ko telemela yo do ya mwa zo telemela bato wana do bande ko ba bolingo na yi awa na kanti bato bamoni video aussi atuna sala zangi na maruba koloba azo songo ba ventir me makama mnoka basala na ba ventir te basala na comédie te ya unga na yina cha bino na répondre na makamna bande koloba makamna bande koloba donc ba ko tiela bino bout par bout soka lobi ngana zone c'est réponse soka lobi ngana zone c'est réponse bota na suka nango soki makamado bezana nzela obi il y a des fois faut makambo tout na ba ventir makambo mboka za makambo mboka donc yo par exemple si ça va ventir na on me ko ça mboka tena makambo na yo ba ventir wa musala na yo yebi ko sala bandeko tout ça ba réaliste alors le mona bandeko ngana yaki awa pona na répondre individu ya siatula individu ya siatula so comprendre te individu ya siatula lobike batindira ki bango mbongo na olive bula olive batindira bango mbongo makila bato mbongo peuple congolais azolela mbongo ya peuple congolais azolela du jour au jour baliaka bien te mais bango bakotinda bango mbongo atike bambongo babiye ko bakende stente so pona o na kendeki yo da nani yo ke no lobani pourquoi on comme kuno lobani teke mama olive ce qui ne bo besela ko bengi mama di fuati mama di funi ndega zawana no ndega zaboye bio mutu pendant déjà partout yo mdozoli abad ozoli aba comédien otula ke mote porani alors to bande mission o donc ndeto zaboye ndeko na ngai cameraman na biso grand cameraman Lionel Mayakampongo ye mutu ako réaliser émission oyo boyoka ndenge ezali malheureusement pona bato bali na FC bino bobenga na numéro ya WhatsApp mususu mais bino bozobenga kana oyo awa na comprendre te donc mwana ya mbabino ezate désolé to sala nga au propre donc boyoka makambo nyama oyo siatula azoloba na bino nganzamba yokela nga na bengi coronavirus tala ba preuve nango ezaka kaya liboso te voilà pour mona ke ba prophète bazali biso ba oto za ya nzambe na banda makambo okala na Paris na zakolo bake mutu boya kokufa maladie oyo ezoboma na poto tala ndenge to mataka na ba fulafula na Congo toza déjà na ba virus na biso moko na Congo soto bandi sola mapeka eza déjà virus nani ko to panzi yango te o wana bozo bangeza muke corona wana biso na Congo déjà solo mapeka banda bokoko sola fulu eza déjà virus o toza nango solo munoko o to kuta na kana ba taxi bis na tongo bokoko ngote na poto sola mu pepe o to bimisa na kana ba 207 nalobia alobi coronavirus abenga ngo na Congo pour fo ba congolais ba kuta nango donc mutabon alingi ba congolais ata osala ba vanti est-ce alingi ba congolais mutabon alingi ba congolais te alobi ke yene ngazawana toza kuna ba virus ya makasi ya bosoto ya kobanga ya koboma banda kala banda bakoko na biso afingi na bakoko na biso ya wana biso bato ba yindo to ba valeur ya ba ancêtre ya ba ancêtre te bato batikile so mabele to ba valeur na bango te yango to zonyo ko mana Congo bokeka na binzambi nzambi ko sambela ba nzama mindele ya wana bozo comprendre te banzama mindele bozo sambela banzama mindele metala mutu nete siatula azo finga bakoko oye banda kala sola mapeka basola munoko na bafula piso to keskoyo plus long ya makangona ya dobi eza sous développement ya mboka banda bakoko ti lelo
ba autorité baleka na mboka na bino na mboka na biso Congo basalani donc toi ça te va et ça le sengo pour ça ba comédie na makambo ande mwana bandeko est-ce que mutola ça na makani c'est quoi que ça la comédie est-ce que tomona ba Anne Romanov awa ba Anthony Cavana ba Jamel Debbouze hein baza ba Shoma Louane ba telemaka bazo sexa batu c'est vrai que y a pas ça la yango c'est bien mais tant que comme la ngona ndenga makambo mboko critika mboka na yo critika ba koko batikeli biso mabele wana mais ce n'est plus normal c'est comme si aux gens d'inspiration hein bandeko tous à la peine quand même bateau s'il vous plaît tous à la bateau makambo mboko ba sangsa ngona ba ventilité makambo mabele ba sangsa ngona ba ventilité c'est-à-dire la concentration ezali énormément donc etali mutu nyonso donc oya ba ventile na otana makambo wana Mister Siatul obebiso katima be donc tengami okenzela pene pola donc voilà donc wana yaki eloko liboso Lionel Mayaka Pongo zong na réponse na zoksi ya wana toujours continuer bokoyoka makambo alobi lisusu alobi neka makambo boye donc na yebite to ke l'émission tina suka boyo ka lisusu oyo ngana zana solution na kokozwa pona mboko oyo mais ndenge bo fingelinga na vandi na solution nga tozala ka boye nani afingi ngai te namoni pasi Yesu amonaka Yesu afingama ndenge moko na ngai donc ye azo réclamer na afingi yete na lobia zolo wa via mangobo avane na kwa moko boye bozo lokwa na via mangwao asala rapé théâtre là asala ba maboke na bango vient ngadio tavali na Londres nana bimaka na réseaux sociaux pour finga mutute avant na pour aluki makamute mais yo kepa Olive o azoboma ba comédien na kisasa kutu poli kolanzala corruption comme acceptable na mbongo ba yiba ya l'état mo mobali ne aboma batu ba force commune mobali ne ya Rwandais ale yo siko batinyo tike na ba masa na musuko sala ba comédie ba ya kutu poto kalaté bali akape bien na poto yo siatulo sala kozangi mbongo te ezaka ndo kosola na mutema mabeko linga mboka tem de sali yo bango oke ondima presa pa batio déjà batelemelaki yo mona ki sene otai ko lekate yo siatula ta mpuru wa kufi o mona ki teke baba tike bembe bakeko na to solola ina yo siatula to solola kina yo obia vraiment bazobo ba otela ba poison e ko yeba na kaka so wana sala ba vantine ndo mesana osala ba maboke na yo solo baki ya solo na ebite mesa musala na yo sala on ba sasa bien batu balinga bayo mais comprendre nga mo na linga bayo donc ndana linga bayo bon attaque vient nga na ko atana ko manquer au respect na zolo belo vérité non lo belo vérité hein non le belo vérité obi que non yo na solution pour la Congo c'est tout là ba sala ka ba vanti na makambo ba yena ya mabele te batu bazo kufa na beni bato kata to ba machete yo so sala ta comédie mo ya ndemwana o sala ta pièce mo ya sketch que non ba to za occupé boye na boye kabila za Rwandais ne to za o solo bango et puis bozo ni mamuto azane président te bozo mo na miso yo c'est tout le temps zo bazo bate wa mukolo na mayele na mutu na yo wa basuki partout obota bana mais yo no za no to kufela bato mibali o kufela bato mibali na famille yo mama na yo que son homme repose en peine à rose bien aliwa ya mama la bisote auto kufila moi na moi si asaki moi si pasteur vraiment ezaki sala bisotu mawa to benga na ki to presa ba condoléance ce qui moko ana ezaki bien ba soins médicaux bena bien est-ce que bato na ba ko kufa ndé mwana to bote liwa nzambe so le liwa liwe sa liwa tolo bate si atula olinga bono to ba bato musutu parce que yo za bien na biso quartier to kolo ba na yote ndeko za boye ndeko tina ki zoba no musenzi moko ba auta ki soko kota Londres kuna ye awa awu benga ba oyamba su téléphone to bondo osili obunge na mukolo yali nzamba osunga bandeko l'esprit a bien toujours continuer émission ngo to continuer émission ngo pour moi to yamba bato bazo benga en tout cas exacté parce que bato bazo benga tellement ébélé mais réseau sali que des téléphones moyen te to yamba mais toujours continuer boyoka tozaki na ebola na biso
mundele moko akufaki te ntango bozofinga boyeba ke mosapi ozolakisa oyo ezozongela yo lelo oyo nani akufi na Congo boyebisa ngai bino bato bofingaki nga nani si akufi yo siatula oza na Congo wana nde oza na Congo otuli so nani ndakufi na Congo ebo bakao bazokanga pomaka mboka oyo oza wana mboka na bino eza désordonné eza na désorganisation eza na désordre ba vol nyonso oyo ezo atterrir na aéroport ya Njili est-ce que baza contrôler bango bosi mutu moko bokoseni ye makambo ke azali na coronavirus yango baintimide mutu wana na ndenge nyonso tu na ministère ya santé na bino ekomake no oyo esili balibere mboka yo zoloba ya mwana mboka yo zolobela ya mwana ndeko zala mutu ko ndeko nanga zala mutu bozala zala mutu siatula tokokoma na ndenge ozoloba batinde bino toza nango na yebite soko okosela nini toza nango Lionel Mayaka Mpongo balance yango ya zoloba nga zoloba songa na nga tor mukiri maba Congolais balingaka Congo o balingi Congo na bango nga na leki mutu mona olinga Congo te Congolais zamboka na Congo zamboka na biso pour lelo ne do to na mabele musute bovanda bandako partout bovanda bandako po bakolo mboka babike bovanda na ndako bovanda ndako tovanda ndako biso muta ke musala tata biso tu na pale boko so basu décision ke bino tu nde boza boye botele basiko nde boza boye mutu na mutu pana bango siko so ba ko na Rwanda lo bazo ke nek ba biso to kufa kutu bongo bino bokolela bapasi kuna bavivo mesana o banganda komena masanga basi bipai tango okoma siko kuna na Congo bosala bamsu ba okufa na 24 heures la kufia pour via sala ya ngote aya ngoti kona ba combattant ba do bunda ba resistant ba do monde sa ne ba faute na bino ba do reprocher bino ali bokomo finga ba bo finga bo ko finga ba combat tout fi ba combattant ba bino ba zoba wana mususu mona oyebi ekutu te pi ko finga ne ga léger be bango so finga to wa tamso na yebi na yote wa léger musendi donc on répond parce que la yebi yote parce que dans la société publique soit on va la tenir même moi ça tenir aux gens biloko qu'on a pas ça en tant qu'humain l'état bon les gars bon finga bonne to finga moi finga mo pour la kanda parce que tu m'as siatu là haut na bon finga te na respect na la respect na do reprocher ma bête ça la makambo ça autant les événements de 28 heures, les gars, bah les foulés la combattant, bon la boye, token à l'aéroport, bah tout bah token à l'aéroport, bah dans on a employé, bah la nisala te nisala. Aïe vite son nez à la mungila lobby. So bah foutez moi 5 $, 10 $, bah non ça m'a besoin bah pour la propre mboka na yo, pour la propre bande de kono, bah zo bundela yo. Au moment là bah on va salam. Donc peuple moko inconscient, peuple moko perdu. Tala mutu mobimba comédien donc leader de masse mobimba ayeba ni pe mazoke na Congo azoke lobake no ndenge za bomo banini ngana yake awa nazokamone ni coronavirus na ne komia wate il fallait peut-être un message ya intellectualité to ko souhaiter bande ko na biso ba na pasi ba zo vivre bien tembo dans la sécurité to lingi pe na mboko nzambe sa biso au nom de Jésus au nom de Simon Kimbango au nom de Maman Kimpa Vita au nom de nos ancêtres virus wana coronavirus ego koma na Congo te na yazo ke na yazo do bane makambo na ba ventil so pour la ba sekaye so pour na yebite ba to marque o mutu za bien. Il y a un moment de travail, il y a un moment de travailler, que tu fais ton métier, il y a un moment que tu sais que ça va tout. Il y a un moment aussi de choses sérieuses. Surtout ma kamwamboka, ba sangisango ba ventilité. Voilà, osa il est le leader de masse. Donc soko ye awa toko sambisa yo. Toko sambisa yo, bon bata mande bo message ko bata. Toko sambisa yo et puis je lance le message. Na batu nyonso to bakala ba fête na bango oyo ko taki teti no ba mesala ki teti o moni ki teti ba français ba succès ki teti to va na banda quoi le roi bino ba congolais ba ignorant
Siko ba Congolais bakana ki vata na ki teti o benisi si atuna na matanga na yo bi o benisi si atuna na feti na yo o komona biso ba combattant to ya ti o bimisa ye. Donc mutu nyuto asali gafra ba mamboka ata bino na Belgique ata wapi wa za comédien siko to kone tapa ba comédien o za comédien osali ba ventir ba comédien ba sala mo ba ventir te o za ba ndemo to mona ba musicien biso ba beta ba biso ba beta kawa. La plupart, bon, misoupe ba collabo to dévoiler ba on kala mingité to dévoiler ba on ya makasi ne to dévoiler to comme na tamoko ya ko dévoiler na kombo to comme na ta ya ko dévoiler na kombo donc so sala ka ba moko na busobo moko to na distraction o sala ba busobo moko to ko binisa on empoisa to comme na tawana parce que d'autres auraient exemple par français comme beaucoup la monnaie comme aboy tala peuple moko obéissant à yokaka donc le dit que bon et puis président exemplaire à l'accès exemple qu'à lobby azo wele la pour la population na yeba dans la santé bien y compris la biso ku toza bato ya koya to va na banda ko pour la santé ya biso ezala bien mais mutu la siatula azo ke la peuple congolais sur la mapeka peuple congolais attends ça on a comédie c'est bien mais il y a un moment il y a ça la makambuana quand tu as ton travail ici là où tu vas le faire mais quand tu n'as pas de travail tu vas pas mélanger les choses sérieuses du pays na makamuna ya ba métier na ba comédie ya maboke abande ko ngai sikoyo tolanda lisusu ndenge akendele ba comédie na kingakati akomele na kingakati ne na zobanga na o akomele na kingakati te boyo kada photo bakangisa na yango boyo kinga nani si yakufi bomona ke nzambe hazana biso na pasteur ovandi osalili si atula émission yo pasteur ozor la kelanga donc omoni ko kosaka bato église yo pasteur pona nino ke chini te o sala ba miracle pa e banda monde entier finio parce que vous avez le koso ya mbongo le koso mtebomi yo comprendre ya le koso ya mbongo la liba ninga na onande boyoka na ki awa ba tindeli bino bobengi yo mo lobeke no bovanda ki boyoka ni bobengi bokoti demande na bureau ya ba criminel wana ba Rwandais na ba traître Rwandais wana bokoti ezwaki mikolo po ba répondre bino na masuka na ba tindeli bino ba mbongo yango bokendeki sikozo bake no vandi boyende ozawana okomi kuna bi yo biteke batona ba bomba biso ba batona ba bomba ba congolais ba bombi ba congolais pendant 20 ans 18 ans on ndolo ba onde ba za okipa on bien monté moi si on a na rôle batini ya ko bomba bino sikoyo boza na projet seke ndebo kotaka mo ba ngompe ba za ba sobate so ba opesa bino mbongo ba filma ba bino ba photo ya mwana longa na bengine kingakati te oza kina nsele bomilela ki bien avant mais yo ndelo ngo mona na ye o milele bien avant poani so que makamba to ba loba ke ba otela ba poisson ya lokuta oli ba to bomba ba ki ya lokuta so za lokuta lokola yo mona ki ke lelo ngo ke lo mona ye bona nini okende ki teke okeyo vandi na ba oli ensemble obanga nini obanga ko elika maninga na yo to milela déjà avant to milela wana obanga nini il faut le banga c'est tout là hein makamni yo ke ndo baba nani aye makamwa te ke olive na sala makamabe o aye be hotena nani aye bite ke olive mo saka nambe mo saka Rwanda nani aye bite yo ni olive ba nkuba so pa Rwanda wana ba Rwanda ba beta etro yede amote yo ba di okota na tu ni pas pour les petits enfants des gamins ou quoi hein monsieur respecte-toi monsieur. Là, on respecter, mais je suis en train de jusqu'à présent. Et on a fini, c'est tout, on a fini, on a fini, on a respect. Mais si tu dépasses les bornes, on dépasse les lignes, on a pendant en tout cas, on a un biscuit, on a un kilo, on a un donc, on a un combattant résistant, on a un voulouse, solo, s'il faut des vérités, on a une vérité. Donc, nous avons un gazaki, et puis nous avons un zati. Batu tout va déterminer à la chose quand on va au Kosayo, batu tout va déterminer moujout au monde la fête. Pour la salle, moi, je joue à la salle. Au terme, on romanu baba, au jour à tête. Tous les gens toujours réclamer. Tous les gens menacés. Les amis mais tous les gens et menacés. Pour bien, on a bon, oui, menacé, vérité.
makambo sala oyebi yango odoko otanga kombo na mate kwani o bafinga loba kombo selesino loba selesino abo petit na ngabo na regretter loba yango so regretter te pourquoi zo otanga kombo na ngati satula nzamba za na yote nzamba autorisa jamais bato na mokili o ya sali o babomaka babi mutu atambola na moyida za moyibi mutu atambola na mobomi za mobomi. Donc yo ok comme ça photo na diable babengi Olive Lembe moi si ya Hippolyte Kanambe le numéro 1 ya occupation na sommet à moko na donc assassin de tous les criminels de massacreur génocidaire ya peuple congolais yo ke mbongo bayiba peuple congolais o bayiba na makila na bango makila ya peuple congolais pe landi yo potango na bango ovanda bango solo makamni mutu wala ngara ke solo batabongo makamni na solo na bango. Mais yo ke kosolo na bango bose bele misupe na combat to moni bango ba ke kosolo na ba occupa o bango na obele la occupation il faut chasser l'occupation mais ba ke solo na bango ba comme sur ba parti politique entre guillemets c'est lui qui s'est payé connaît l'affaire ami yebi na oloba na bino place bozali boyebi mukobo kochaka ka fona obimisa bino oso ba siatula ozali ya nzambe te kochaka mo nzambe te poko do film wa nzambe au monde ozana ba rosi mukendi ba arma tungulu ba tona nyoso ba frère ale moloto ba shebe ya ba fidèle bazana ba liki kulule ba Thérèse Kapangala ba ko beta yo ko zo frappe il faut zo frappe ba ko beta o bata mukilite ba ko beta yo bata mukilite ba ko beta yo donc ozoko wa ko lo bate makamozo ro ko la soni so que soit qui yote il fallait pas lo ba au moins c'est na kabeskise. Mais tu as besoin de ce qu'ils n'ont pas. Toi, tu trahir le peuple congolais, tu trahir le Mokatili. Lobby a payé. Lobby beaucoup payé en mot. Tu as dit que lobby beaucoup payé en mot. Voilà. Donc, tu vas continuer. Lionel Mayakapa, on sonne à lobby, tiens, ma camonade, on va pas comprendre. Moutuna, on tata mana munokolo. Moutoua, ça m'a bé. Moutou, ça m'a bé. Paul, on va tout bate. Yango de ça, la siatula soni. Soni muto sala yo mais soni ono ko futa oyebi bato mabe bato bazo ba kisi yo ndeme tu longo ebe bana ba viesi aturi bazo ba kisi ya danger muto deba et puis donc ozomo na pena ya nzambe donc azo ba koma nzambo ne maiko donc muto mabe ya ndemwana ake trahir moka ake trahir diaspora peuple congolais diaspora o aye sauto moi jamais na bato na kota makambo wana te melelo nzala so ni netindi yake ipe yake jambongo na epo abi boni boyeko yeya pongala zaina muto apake na muto apekisi abi makambo kende ya normalité ta nzala mabe we yeya to kufa biso no stu na mokili melelo ye pa kosa bato abimi na italoike na kata ya réseaux sociaux na télévision ako kosani bato ko azoko sa ne batu calmement a otanga pe comme nzambe o nzambe di nzambe ni ngaba to ba binote lo sambo lo sambo mabe ke ko zo fingwa nzambe bito to bundira bato nzamba tsana mokili o ba zakira ba venir na bango batu wana place to ke ne pas Olive mobile mwasi ya Kanambe Hippolyte Kanachie mwana ndeke baso boma bito to bundira milimo na bango tilelo yo lobi kombo bando fana na plateau wana honorer ata hommage hommage ya ba martyr ne baza bango ba kufi na olobi yango te mikona bano take bino na madoba na bino mo bosoloba na madoba na bino mo bosoloba na no take bino donc voilà tout ça continuer na bino bande ko bolanda madoba muto ya do kuta bolanda ye zoba oyo bolanda ye bien makamazolo na contre donc ba propos moko za contradictoire. Maman Olive Lembe, donc la première dame honoraire à Meming Ngambulelo na Moka Congo, pour un artiste ne bazo belande bazo kufa awa Maman Olive à Meming Ngambu, aussi Maman Denise. L'habité, tout le monde a une image que vous avez au poteau après un traitement de M. Dadi Dikambala. Mr. Siatoul a proféré le parfait de bonne odeur à la biso pesa maman la biso ba mote belé donc à d'autres la reine des Amunda pesa aussi zigura ba mote belé la pesio aussi lipati metapinga bozaki wana pebe ya maman Olive Lembe. Est-ce que vous pensez qu'il était à kosolo la marambo oyo ya artiste ndenge bazobelaka ndenge maman zo contribuaka ezo sala mama B na ba famille oyo bazo recevoir ba mbongo wana
ma voix et tout salema n'habité ba contribuable ba kolemba tout ko pesa mbongo vous n'avez pas maman Olive bo solo la nini pour la likambo itali ba artiste. Merci beaucoup Yves pour mon tourna na yo. Tant on a vandaki na poto na sengaki na nzambe nanga. Nazomona ki batu ba comédie bazo kufa izolandana. Mamunduri akei mindondo akei Pululu akei Dadi akei ho kuna bateli mbasu ho kuna poison ho kuna boye na vanda ki ngabi nzambe na ngai. Ndeka tolobaka na poto tozo yoka pe bazo kene kinga kati bazo ba poison bazo sila bazo kufa nga na poto na vandi ngabi nzambe ngai mutu pamba wana zali ex première dame nzambe ko moni sangana mamoyo te vraiment na bondela ki Yves okoyi ko moni sangana mamoyo te face à face na loba makambo ezana mutema nanga boyo ka journaliste ezomona na chemise alati na micro asimbi na nenga zaleli journaliste soit déjà chronique fois tu as tu la question maman Olive amemi ngambu c'est comme s'il est ignorant ma yebi na yeke mboka na biso tambo la bien c'est et qu'on apprécie que maman on a d'autres bon ba poison parce que tout le monde jamais ba comédien ba ngana na kokufa boy nazo ba maman Olive dimfuati amemi ngambu asali boye tala ye mutazo edebi aina na mbongo ya yiba pona mboka yaba na osala wapi abana ko sala wapi na grade nini bana ofuti lembongo obieta mbongo mobali ne wana ayibaka ayibi pepe ko ya ko boma ya ba pepe ko le makila ko boma nda pesa kaye na mbongo ngo ayiba na mboka ya wana bana somme c'est ko payer bino est-ce que ça a sens il y a un sens te ozo papa mi manga ameni ngamu nani yo journaliste zoba ya boy zoba soki chroniquer zoba ya boy vraiment hein. Donc, je vais vous poser ma question. Tu as même plumage, tu as même boîte, tu vas vous dire, pessier. Tala. Au Kokoro, on a si à tout là. Au Kosa, tu t'es tombé dans Nikete. Moutou, ça comprend de Kosa collabo. Et puis, au Bandango Kala. Na suka émission, tu as bisayo, projet, il va pessier, on a pas de bateau, parce qu'il a bino, on va bien biso, babito, ça a bino maïe. Bandeko, il a passé. Là, quand tu as joué, on va aller dans la zone à Boudon. C'est quoi, Alobi? Donc, tant qu'on lui voit Dadier, tant qu'on lui voit Dadier, donc, à Zangna Maloba, quand Avandi, à Yébisu Kamaloba, Télécambene, c'est que c'est un tour dans ma cadre. Oui, bah, tu faut voir la sage, quoi. Donc, attends qu'on soit l'émission, on faut à la sage. Hein? Donc, alors, Makamou, na bonde nzambe. Donc, comment nzambe, on s'en film nzambe. Kombo nzambe donc voilà et nous on a les bandela émission no bakino ndenge za boye yé na poto wana oloba so muta okufa lobi alobi pe mo de ça ni bon c'est koza ndoki rondoki na bato ba na famille na ko za peyo ozandoki aux exprime be donc on a kila bateli wana ndenge ba ventile mais bon ke ba bato so ngona makambo aloba kama zo loba mo ngona za ndoki pe na solo pour que na pas ité so kutana nzela so bagarre to bagarre. Ok, non, on n'est pas. On a le mutu nyoso. On a salé ma bête pour ma mamoka. Donc voilà. Donc, dès que ça boye, alors dit que bayokani, babandi ko bengana. Donc il faut que yende mutabenga ki bavana. On était sur le plan d'abenga to éviter. Yende mutabenga ki baninga na yewana nyoso ya ba collabo, ya ba comédie collabo pour bafanda. Baki de senga mbongo na kinga kati ne ba mesa ko senga mbongo. Boyo ka suite. Akenai kota l'hôpital na ina mpasa alobino loba na ba comédie wana bazelanga na ntele na kingakati te ezaki na kingakati te na ntele na restaurant wa o mutu nyosa ko kota ale na ye tovandi kuna na kobanga na epsi baninga na nga tomilela lokola mama na yete ba pipona ninga bi tomilela to sengi ba plan na restaurant to le wana mama za na hôpital azotala hôpital bono to yoka na poto to banga ne to yoka na poto ke soka ye bomi kufeli déjà na ko bomoni ete bomi kufeli boye bien ça passe donc si atona lobi tango azaki asengi pa nzambe ko moni sanga mama yote na loba makambo face à face na loba makambo na to mona na loba makambo face à face makambo yo loba face à face biso to loba na musika yo ka ngote soko lobi amona kata réseaux sociaux ata ba film moko tindeli ya koyoka yote bayoka biso balanda biso si tu yo si atula
taba mona bana siatula bana lobi likambo boy na bo balobi te ka ofinga ye o gazete lo bana yeso bakamni te o ignorete o lobi na yendo kola bino bolinga kolongo benga bango ba mama o lobi na mama na bino wana mama difuni wana lobi na ye o lobi na ye no voilà na na bakaba lo batama kamba lo bayango anga yo kante do yo fo kuta na ye après ça kuta na ye tango kuta na ko personi o le te so ke pro bakanga ba ba photo bini sinon na poisa ah voilà donc le voilà yo no kuta na ye le biso to ni mayo o kuta na bato ba poma ka biso ba ri ba mbongo na to makila ya peuple congolais le biso to ni mayo mais c'était fou wa malade na mutu na yo boyo ka bandeko boyo ka denga lo atofunda baninga na ye azo milongo na kinga mokote na zainga mote botatu akina boye nsuki mukili so nani amona bakina gura soki gura bakina de bonnes suko de bonnes de mauvaises odeurs bakina mauvaises odeurs bakina soki kipati la soki kipati bakina ye yo kipati na ebi bangala e ba ba benate donc soki nani soki mota bakibongo bakina ba soki mota mutu moko ne mota ngana na ayete ayebi batu bakina bango na bango toye kozwa baninga nyonso wana meta Sami Mokili Zigura Sami Mokili le président Mundele ya Bakongo et Mundele Bakongo Muntano Munderi voilà mwana Muntando Apo Firenze le parfum de bonne odeur Lipati la reine moi c'est à Pembe Zigura Zigu Mubala Moulai meta Pinga tu comprends to koti demande na bureau ya Maman Olive. Est-ce que vous foutez le bisoté ba ticket pour tout les la Dadi di Kambala bureau ya Maman Olive ba maman Angèle ba maman Sylvie ba maman Sarah na pesa ba mbote dirka ba Maman Olive papa Dani aussi papa Dani na pesa ba mbote ba ndimi ba foutez le biso kaka ba ticket pour tout les la Nabi merci déjà je sais bien on t'a lobaki ka sambele pa nzambe donc avani na ye azela kaka donc yemo soke ko yebisa bino ba congolais eza bango mne mutu bakena ko luka mutu atela ba pozo soki mama difuni wana soki kubula olive bango bakena ko luka ye bango mutu bakende ko luka ye comprendre ba koti saki demande abike to koti saki demande ba koti donc ba au moins msala bo vandi na poto donc bo vandi bo za bien donc ba to souffrir na Congo wana donc dino bo mona mosiko e komi pena donc olive wana donc aussi ne pena ata batela ka poison mais biso siko to koti sikoyo demande ba koti demande donc ba c'est la réponse bon continuer miso boyo ka le couteau ya sia tout preuve neke tant on a comme na sasa awa ba télévision ba chaîne de télévision weleli na yo zo contrat mo wana Kinshasa donc journal de rigolo on a au salakala ils ont na Molière TV to sali contrat na Molière TV na Canal Plus et puis on a local tina ba Lubumbashi on a vu musala na Kinshasa ba lingite na zonga ils ont pu profiter pour ndenge bato bazo kufila na corona tie ko sila ba omona nga kunate so na ki pena muta suka tiki ko kufa wana ba moninga na poto sino tokozana ba ona mboka mulunge corona wapi ba maska ezate tozo tambula na mipepe na biso pesana na yo mbote kosukula no maboko telia na yo kwanga po nzambe azo protéger biso na Congo alobi viens nga sia tuka no mizoba penina ya zoba est-ce que c'est na bengo zoba parce que za ko finga te mena do qualifier c'est comme si tu as perdu le mémoire c'est comme si tu as perdu tout ozoba ke to akene bola na biso yo banan ba créer bola ebola wana zo mundele mo akufa kite o mundele mo akufite nini te yo ni banani bakela ebola bino yo ye bana au moins banani ba manindele bakela ebola te yo te Afrique babani ko menacer ngo lelo te Afrique bano menacer ngo utakala banda kala bakota bakata bakoko na biso maboko bakata ça se voit que yo muto tanga kate yo muto tanga yo yebi histoire ya mboka na yo te yebi histoire Afrique te. Dans la radio histoire africaine, l'Afrique est le berceau de l'humanité. Tant que tu y as mon avis. Dans notre bunda, on a ton monde à ta coupe de marche, na sitting oyakate. Oyakate. En tant que patriote en boka, le nom de ton monde pour le mamambo. Oh, le mamambo, et puis la nenge ya mabe. Ndekosia tout là. Okosamba, ndenge okosamba. Okosamba. Ngana okale la yote.
mais nzambe azala likolo ako contredire yo na mambozolo oyebi bato mabe bato bazwa bakisi yo ndenge mitu nango ebeba na baviesi atuli bazwa bakisi ya danger moto ebeba epuis ozomona penaka ye nzambe donc azoloba koma nzambe ndenge mai ko donc mutu mabe ya ndenge wana ake trahir mboka ake trahir diaspora peuple congolais ya diaspora oyo ayebisa bato nga jamais na bato wana akotaka makambo wana te mais lelo nzala so nini etindi akei mpe akezwa mbongo na ye mpo abi eboni boyeko ye koyeya mpo nga nazali na moto apakenda moto apekisi abi makambo okende ya normal te ta nzela mabe oyo koyeya tokufa biso nyonso na mokili mais lelo ye mpo akosa bato abimi na italoike na kati ya réseau social na télévision akozokosa ne bato azokosa ne bato ko azokosa ne bato calmement aotanga mpe komwa nzambe o nzambe di nzambe alinga bato no babino te losambo na eza losambo mabe kebo kozwa fingwa nzambe biso tozobundela bato nzambe atia na mokili oyo bazalaki na bavenir na bango bato wana place tokende pa olive mobali mwasi ya kanambe Hippolyte Kanachie mwana ndeke bazobomaboma biso tozobundela milimo na bango ti lelo yo lobi kombo bando vana na plateau wana honoré ata hommage hommage ya ba martyr nde baza bango bakufi kuna olobi yango te mikolo na bano take bino na maloba na bino mo bozoloba na maloba na bino mo bozoloba na bano take bino donc voilà toujours continuer na bino bandeko bolanda maloba ya moto ya lokuta bolanda ye zoba oyo bolanda ye bien makambo azoloba contre donc bapropos moko za contradictoire boyoka makambo na ye azoloba tokoti demande na bureau ya mama Olive est-ce que akofutela biso te batike mpo tolela Dadi Dikambala bureau ya mama Olive bamama Angèle bamama Sylvie bamama Sarah napesa bango mbote Dirka bamama Olive papa Dani aussi papa Dani napesa bango mbote bandimi bafutela biso kaka batike mpo tolela Nabi merci déjà je sais bien bandeko boyo banda zotanga ba bureau ndia zotanga ba membre ya bureau ya mama Difuni ndia zotanga ba membre ya bureau ya mama Difuni ya Obula Olive botanga donc c'est que ba yebani banda kala tanga kenda tanga ya sina yoka masolo mo bango basia tula na ba comédien ba konifuati musuba la awa basala ko banya ba mbongo mo ba memela to ba poison ba koma ko matiko diaspora na ndenge bango ba otinde na bango bande ko to yo sabino ke combattant résistant monde entier diaspora bokeba na olia ba restaurant bokeba na ba confiance na ba comédien wana ba memi ba poison ba ila ba poison bokeba surtout na ba konifuati wana ngasa na so émission na binote so mo sa émission yo c'est une émission na yo fo ya biloko tu ya ngai ngaro sa émission na yo te donc ceux qui vont y aller na poisson donc ba to na ba chroniqueur monsieur ba on bien on se connaît to yebani on attend que c'est lui qui s'applique connaît l'affaire on y est place aux ali donc voilà donc ayebi na bureau wana ayebi na dirikab ya bureau ya Olifuni ya mama Difuni Bula Olive donc voilà vous avez la vérité place to dit Nicolas to no kotiko kosi makamoto yeto tio eto taleo donc on répond de moko ndenge c'est longo bani bona na émission ande ko ba congolais ba ko kosa su congolais moko te ba kosa su mutu na diaspora te to vana banda ko wa lelo sikoyo donc bo pesi biso occasion to lobela bino très bien yo ba frontière kangame to ta so bozo ngela ndenge donc bande ko tango ba senga ki mbongo bona ko ba lo koso ba mania o ba zo trahir peuple congolais na mbongo ba peuple congolais na mbongo makila ba peuple congolais ba kufi ba lobike baso sera que réponse que merci à ça qui satisfait donc nenga senga mbongo wande ba senga mbongo ba lo koso na ba komele collabo ba ta maboke ya kole ba collabo poni banga bangadi ya na ba siat na ba o mususu nani komele nani viela bisonga bangwa o ndebi wa vien chaque mangwa mukobo sala pe buso ba to teleme na bino yo pona mutute donc ça va to bimisa bino o ta profession mbulusi mbango alobaka mbulusi mbango akufa na 1921 alobaki na 2021 makambo ko bongwana oto na de bongwana te makambo ba virus ya coronavirus ya ya donc makambo ko bongwana na mboka wana et puis boko samba boko biso to samba bino biso to ko samba bino donc voilà bon la émission tination toyeki sasa toleli esili
tolingo zonga poto d'habiter. Est-ce que makambo na kanaki na poto na yebisa Mama Olive tokokotsa na bureau demande te Mama Olive ango to mona ye vis-à-vis bureau na yezui makambo na dossier umela babia lokola batunoso basenga ka Mama Olive boya okansango lolombo mpo batunoso bakenda kuna kaka pona lolombo mais biso to uti poto nzambe nanga na beti mabolongo na se nzambe makambo na kanseki na poto pona liwaya bande konanga kutisanga na mama oyo alobi ke tamba ke na ozela bula Olive na restaurant moko ne ba yedi ka sala hôpital na ba ke na kinga kati te lokuta ke na kata kinga kati eza kinga kati te bokuta na ke na bato mabe wa bongo peuple congolais o ba pesa bino makile mbongo ya makile ya peuple congolais ko landa bino e ko beta bino fimbu boko swambano na bino alobi ke non ayebisi baninga na ye déjà boyo ka bien nga boyo bani ayebisi baninga ne banilena baninga do na ado mama moko pa lobi na ado azobanga pe poisson parce que elongwe famille mutu bazolia bande ko ba mbasu batela bomba poisson ko azobanga su makasiko boka siko makamunini ya tunaki Olivango boyoka tiko bomo na bata ngopani te dio toi t'es une fille t'es une femme t'es pas un homme si c'était moi à ta place j'allais lui demander boye na ngala tuna yo Olive balobi ba tout monde entier yo mutozo boba ba comédie partout. Est-ce que c'est solo zong seranga yano zong seranga yato ye banini yango eka kokai ko loba yango ko banga de so banga ko bango zo banga o bangi mabe o se baninga do babi o to lela déjà parce que tant on ya awa so ba ba poison on ne ba ya moi yo so poison et ça te bon que non ça OK non ça donc on blessé ni tema batolo baté tolo batolo bana na boso bana o tiko sala tata mubimba bo wana banga ne wana ba biloko partout tata mubimba lola yo wana ko moko sela kota théâtre o miyebi wana makanisi wana niete wana bongo o miyebi boyo kama zoloko bande wana ngai boyo bisanga ya na mboka ni salama ata na France to vanda rato na bo ba Belgique poza ba royaume bani na mamboko za ba ya république za royaume te place ni bomona mutu moko azaki président mwasi na isi balongwe mandala bongo sila bakenda mais mwasi na tambola kana délégation na ye na ba garde corps na ye ya ba mila pe ya ba soldats penda bien armés donc ils sont armés jusqu'aux dents batambola ba ye batambola partout et puis azala ba autorisation de bâtir ake ne retourner à l'hôpital na boito ko sala on so bosala ki bien mais mbongo wana zo mona mbongo makila bato mbongo ba makila ba peuple congolais boy bisanga na mboka nini déjà boy bisanga na mboka ne donc si ko mutu musumu tazwa soit déjà pouvoir maintenant be lango poste mutazwa pouvoir si ko zo mona na ke bango ka bazo diriger. Donc nous sommes toujours en occupation. Tout ça toujours en occupation. Voilà. Voilà. Au moins si que donc makamazolo beza na nzelate. Aye bien mo bien Félix Tshisekedi, aye bien bien que Félix Tshisekedi da présidente. Bazo diriger ba mwana kaka. Nous avons la capacité à kuta na kana mete. Nous avons kuta na kana mutu azo bomba bino bosila na mutu wana yemda na rola ko bomba bino. Alors bien moi azo lenga, wana olenga ni. Bino to benge mama. Oh mama boye bina na hôpital azo sala kwa place ba ke bomela bino mukala mingi. Boyebi. Atanke mobali ozobanga mwana mwasi ani ona poza na mbongo. Mbongo makila batu, mbongo ya baba azobomba ba frère et sœur na yo. Donc osambeli nzambe olombi ozotanga pe komwa nzambe pa pamba. Ozape na sonité, osambeli nzambe na ngai. Yoka ngai. Donc ngasi atula makamna yina ona loba. Wana ozolenga nde yo mo ozoloba. Bato bazotala nde yo mo ozoloba. Donc mutu aboy bongo considérer pe na zama. Azana niena mutu bien, azana cerveau. Mutu aboy. Nabi ke bino ba musuba so ba musube bo ngabo kote la boy na boy te. Mutu wana ba yebi yeke ba munkilumbe inaye. Ba yebi mutu wana ki mobali na ye criminel ba congolais. Chef ya ba occupant surtout na Congo ba ye mutu abomba ba congolais de temps mbula na mbula abomi mboka tina suka. Mais yo quand même ozo kende pa nesiko tokoloba no te tokoloba te tokoloba na yo oza kolabo ndeni tokoloba na misusu totika yo tokoloba pe na yo parce que yo mutu kende ko senga siko zo lengela ni obanga ni esi atula
na bato na ono tubo kene na ba na kuna tantina na tanga ba koma ba senzi ende mwana te ba individu na no na mo funa mbanga na ye funa na face na yo mo na ngena na ya ko tuba yo bombe kaka mo ko funa mbanga na ye na ko vide bino mo ko funa mbanga na ye po makambo songa na solo ba ya na ole ba na cause mo ya rien wana nzamba la ko azo ko sona to bundi na bekela mo nzambe na bundi la peuple comme na bundi la nation. Le peuple gagne toujours et que son de la bino. Bon, bah, raisonnement mout. Kout makambo ezakebe, ba rimere le ba kenan voilà. Ba boumarabango, siko olive pena sali bino pena abattoir. Wana za hôpital te za abattoir. Place ba kene boumarabango pena donki, amonda wana ko boumabongo za mukie. Nda otire no ba poison de bébé za mukie siko ba sali bino pena abattoir et puis mutoro la siatula. Azo parvenir ko sala la publicité ko pena ke famille boyoka baba no pesa so mbongo te so ni mutazo bela ba menye pe na mpasa na hôpital o abattoir o ba ko ba no bomla ba congolais ya ba théâtre o ba sa ba no memo pena kuna de ba docteur ya ba rwandais na ba docteur o Oliva Benny saka ba espagnol na Goma série moko bona kati boyebi donc o ba Oliva Benny saka ba o ya siko spécialement pour no tchabino pena ba vaccin ba poison penda beaucoup fera bien. Donc, vous comprenez? Pour la ligne à la salle d'intervention de Kambo Bandeko, ba Congolais, bossa la keba. Bossa la keba, ba comédien, ba on a ba poison. Awa, pour ba bomaka, ba combattant, ba résistant, mais ba yé na ngopo na diaspora. Ba yé na ngopo na diaspora. Ba tuwa ba déterminé pour ma mboka na biso, ba côté biso na makamu. Nyoso faut ba boto na biso mboka. Na politique, na religion, na armée, na culture. Toyo bebele o ka to kotala ma boyo kita biso to yedi bele biso to ba na nzambe to batela biso ba setre na so ba koko na biso ba kimpa vita ba mama kimpa vita tata mvulusi kimbango ba ko batela biso ba mama na biso nyo stu ya diaspora place nyo so tu ba zala ba mama na nyo so tu ba ko batela biso ba ko sambela pona biso bino ba kolabo ba ko payer le sambo ya muto mabe et pesa kanzambe kanda yango tolobi na bino o to sali pona bino wana botala yango malamu bo diviser yango malamu kozala contre te kozala pour te zala pena na réflexion ya moto juger to sala boy poto bo juger donc on a mingi kolobate en tout cas abonnez-vous sur Congo Mondial c'est les inomètres de 6.tv dans une émission monsieur nazo sala rapide bande ko langa émission on a fait bientôt na ko sala on va rata samedi parce que samedi en tout cas samedi ba miko la ko na direct na sala émission samedi na caméra pina pour me ka obenga na téléphone na ngai na yo ka bino en tout cas bande ko ba congolais botika la malamu bomi kebisa la maladie o ya coronavirus et poni posote et poni péninité et poni mondele te moto moindo te chinois te en tout cas ba miko bo ke ba bo va na bandako tala mboka o nde babatela ka milimo abatu na yebi ke exact virus na bango basali yango bango moko donc nzambe pe nde balobaki ke na yebisaki bino prophétie ya mvulusi kimbangu ezalaki akufaki na 1921 mbe ayebisaki ba koko na biso na ba papa na biso na 1921 na 1900 na 2021 mboka oyo ekobongwa na mokili ekobongwa bozomona mokili bamiso bango be yango fin du monde. Quand ils vont dire que, quand ils vous annoncent qu'il y a la fin du monde, il y a la fin du monde, non. C'est du mensonge, il n'y avait pas la fin du monde. Là, c'est pratiquement, je crois que c'est comme si on est à la fin du monde. Il n'y a personne qui circule, toute activité est bloquée. Nous surtout, tout ça là, awa, toi la bandaku, donc nous avons dit mazate, et à mboka batu, et on va dire ça nul n'est prophète chez soi. Nul n'est parfait chez soi. Donc, si on n'a pas de babiloko yo, on va mais autre na mboka batu. Tu as ba mboka batu, donc tu as ba principe ba mboka batu, tu s'intégrer to que ba formation, tu tika ba le koso lo ba sia tout là, au moins Nicolas le koso manque de formation, manque d'intégration, ya mone ko ngotinda ba biso so ba mone belé ba kena sia tout là. Ba ya be poto sima na biso, ba zo s'intégrer, malgré ba zo ba mikanda mais ils ont rien. Bane loko osalate ya bato ki neteka milimo ya ba pepe na biso milimo ya ba ndeko na bango ya théâtre. Donc ce sont des collabos, on va les appeler les traîtres de la nation, c'est eux qui sont les traîtres de la nation. Donc voilà, alors biso to yo na raté na ba traître
ndenge moko na musique bafali poupa batona nyonso to ba défier peuple. Ce sont des traîtres de la nation. Ah kuna France batelemelaka bango les traîtres batelemelaka bango balandela bango puis basilisa bango. Et bon yo na Congo ça na Congo aussi kola bandeko na ngai eloko tolobi ya mwana siatula azasu na droit ya kotelema devant ba congolais te na diaspora muto atala mato ya koyoka ayoka oyo to ki tetso bengisi na fête na yo ndeko o regretter donc ya mwana tolobi to la mingi ta ko ba o za menace et ça des rappels to ça ba on reproche alors biso to arrêter pour nous menacer rabat biso to pour na rappel na ronda rappel na reproche surtout reprocher yo boye soko za mandeka mayelo eli ko mikitisa oyebi ne ngoko sala soko za mandeka mayelo te ni o chati teti o cha yo aigle yo cha yo ligolo do ngai dragon cha yango bien mo okuta na ferraille donc mingi na lobi la tebe na to ebi balo ya mboko ebi batwa j'étais pas là pour insulter les gens mais j'étais là pour reprocher les gens donc ingeta abonnez-vous massivement sur Congo Mondial. C'est les Inomètres d'ici Point TV. À nous revoir à la prochaine édition. Merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Mondial. C'est les Inomètres d'ici. Il y a beauté d'ici. Un garçon valable grandit ici. Il vieillira ici. Vous comprenez? Massivement. Congo Mondial. Congo Mondial. Et ça pour le peuple. Congo Mondial. Pour les combattants, tout. Pour les bateaux, pour les mourir en boca. Abonnez-vous. Il y a Bino Yango. Kitoko.